Ezokende ekende na ndenge mabe, Yves. Donc mama mosala na biso bokomi otya nga mokolo, nayebi te, ofinga mama na nga, ofinga papa na nga. Yves, wana tokeka likolo na oleka lola télévision te, mpo nga naza na ntango oleka na télévision te. Moi, je dis toujours, soki otouche ngai, ozwi ntango ya oluka ngai na porte ya ndako na nga te, ngai na koya oluka na porte ya ndako na bino. JB Service, il y a José Baïla. Oui, bonjour papa. Allez, comment t'as réussi? Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baïla. Agence eza basée na Rennes. Tous les voyages, soki biloko ekomi, nga mona yaka mpona kabula biloko, badérive ezala ebele te quoi. José Baïla, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne komi très bien. Ah, moto mokili te, soda ya poto moto atiki koli oyo. Kera yanga, kera yanga, barefule yo. Et puis koli yango na agence nini? JB Service, bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango, adresse simple, station Saint Thérèse, na nsima nango okomona JB Service. Zela nani? Eh! Kera mindele basali carte mémoire 8 giga. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou ça va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpona croisade nene koleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je ne sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya, oyo nyonso aza na problème songolo pakala, maladi songolo oyo okende hôpital emonanaka te, yaka, mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odélie. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya, boza déçus te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons trois hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Salut, c'est moi, votre sœur Nissa, à 100% grâce. Naye lisusu epai na bino ya mbala oyo na good news mosusu. Bandeko batunaki bakozwa box wana ndeni. Toza na spécial offre pour 70 livres, 70 livres mpona bandeko ya Paris. Nde bolobaka ozwi box na yo na bachaîne ya Congo. Toza na B1, toza na batele 50, bachaîne nyonso oyo olingi kotala. Olingi otala bachaîne ya bafrançais, eza na kati, bachaîne ya baanglais, voire même bachaîne ya baanglais ya bamovie, basport. Oza na bachaîne nyonso, bamovie, bamusique na kati. 70 livres seulement na abonnement gratuit ya un mois. Après, chaque mois obanda ofuta na yo 15 livres ya pamba. Ya boye kozanga te, ofa oyo ekala te, ewumela te, esila nango. Zwa box na yo. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Borotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains Raf Ngindu et Boss Bosson. Merci à toi, Raïs Kang, le suivant pour cameraman, le vaillant RDC. Merci aussi à notre cordeau qui est Serge Penel, le cordeau qui est assis. Merci na bando, hein, bande connu surtout, oyo bapesaka biso confiance et surtout na le président Claude Ndomba Simon la poto ya Kalakala et na boso noté ma bisque papa social, papa métro pembeni wana nazomona Kaba Kaba Ngutikuno, le champion de Genève, mon vieux Kati Costa de Makula ya Mbechola, papa na Badley Diomi, maréchal de Souve iye sa restaurant et les zones kata Dallas wana nazomona ba Jerry Mukulo sommet du Canada, motema ya SP Babola, patron la force de réseau rapide, na moni pangi de moi amonika a cancel cette ba parfait motema de soit dit Eli la Kolo Eli Nzako l'image de Dieu pembeni wana nazomona mon frère que j'aime bien, Jean Moulumba, était santé de Bruxelles. Hein, Chris Tembo le fiti, c'est dit qu'un tango Roda Roda bemine français de France na bandeko tout. Nayebisi bino que nous sommes déjà avec ma sœur, concert chérie, Sarah Ramazani. Tobeta bakati. Donc Sarah Ramazani pusanaka déjà esala bien na bandeko baotala biso. Cameraman abenda apesa ya monoko. Ya monoko. Mabe eza te kwa kimi eza boni yo? Bien, bien Yves. Voilà, bandeko baotala biso ba santé na yo et puis santé ya Congo France eza boni boni. Bonjour chers internautes, fidèles au Balandra Penac, www.congofrance.com. Je vous fais des gros, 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 gros bisous à mon boss, monsieur Josué Didi Pumba, la peau noire, la tête blanche. Et bonjour à toi, à notre grand manager Junior Boukson Bouka, c'est Babouka, c'est Babouka, c'est Babouka. Et Ramsès, des gros bisous à toi, Moutamaele quoi. Merci. Voilà, à toi. Comme c'est la toute première fois où les Kana Congo Promo TV, et ben de voir le biso pe ba sepela na musalo salaka, ba ni ba yeba d'abord Sarah Ramazani abanda musalo ndenge nini pour que tout ça là makambo ko ndenge zalaka parce que ba ndenge bele ba tala biso vraiment. Sarah Ramazani, journalisme c'est une passion en fait, hein, nalinga ko nde mingi, mais malgré que j'avais fait l'informatique, mais nalinga ngonde mingi trop trop trop. Dans la banda nanga na journal na télévision, hein, présenté pendant journal et artiste comédien kolobelaka makambo na bango air nyonso. Ça passait au moins sur 4 chaînes na Congo, ezaki ya président Caleb. Mais malheureusement entreprise eza esute, esa esute. Na vana na pe ndako. Randi Wali Château ndako monene mobalo molai abenga ke okota internet. Ah donc na journal on bozalaka na ba Lewis. Ouais, DT ya biso. Voilà, donc, déjà Lewis donc, on a Bré. une fois na terrain GB wana terrain GD ya Lemba. Ya Lemba, Et pas ouais. ya président Joël Maluma ba osala ile Voilà. au momo pe toyaka wana. Ah voilà, je vois. Un journal on a un impact makasi mais malheureusement et Simba été parce que bato bando futa pe ne bando lekisa belema parce que ba ba comédie bana mbongo te c'est bando futa mwa mbongo pona Bon, kolekisa mbongo, elema mbongo, na bango. mbongo ebele ya grave te, mais quand même ba 20 dollars, ba 30 dollars déjà ba coupage bando pesa mais déjà. Maïgo ebika théâtre na Congo ils appellent na rentabilité makasi te quoi. Faut kaka ndeza matolo manini manini ba contrat mo ebele mais bon. Malheureusement ici ba na ngote na ye côté internet, ba minga na internet, internet eh ouais, c'est vrai internet ils ont chauffé basi pour ça émission faut ka ozala ba ilo ba mukuse, tiki mo tolo libanda pour ça succès. Ngabi internet ba ndiko na ba koloba mbele ote. Yo kota la Congo France boss na biso azala pena bien. Donc, eh, exiger, ni makambo soki ba site, mosusu ekoma ko exiger. Soki okoti na site tel, finga mutu tel, tolata boye. Boss na biso azala pena, taka aza chrétien, ça me dit, ah, makasi. Ah, tina ekota. Donc, site na nga liboso Congo France, naza kaka na tika changer pe site te, quoi. Na ekota internet, internet ebandeli nango ezalaka moi un peu difficile et tout, et tout, et tout. Ah, surtout pour ma musicien, Yves, yo mo oyebi nde ezalaka. Na ba ebandeli, po apesa yo confiance. Yo nani? Yo sous site ni? Bobimi mpe ebele. Donc, ouais, ouais, moto aminimiser oyo d'ailleurs. Mais esprit kaka koyebaka kosolola kaka, ti le pe, toke 3 ans boye na Congo France, tolendaka makasi kaka, na courage ebele, na ba conseil ya bato oyo babengaka biso ba responsable. Ah, Et mais kokota déjà na monde yango, première chose ezalaka moi coaching. Nani akocha, banani bakocha Sarah Ramazani na monde oyo? Banani bakocha. Il y a DT déjà coacha dans ma casse na journal la télévision. Franck Stema il pas coacha tara, hein? Franck Stema ça la pe musana bien. Azali qu'on a pe pour na coaching. Tout le monde a pe Mamouna Cédric artiste, hein, on a le président de tous les caméramans. Le Raïssa seul Siliga. caméraman on a ma casse. Oh, comme ça t'as 1000 émissions à moi. Alembi te Congo pas belité. Il y a même un moko artiste, hein. Wana artiste, wana suka, so ba beto ki peda au bois ka dictaphone do seka na ko seka. Donc voilà quoi, ba coaching ezaki belé ba yamba nga bien na Congo France, yango monti lelo na changer assez te pour na mona site musu na OK wapi. OK wapi na za na na Congo France quoi. Déjà combien d'années kuna? Non, OK 3 ans. 3 ans. Ouais. Et na 3 ans wana bino boye sima beaucoup taki Franck Stemay mon ami azaki wana beaucoup tana bandeko mususu. Mais c'est comme si bako tia moi ki songi songi batakala ba kende bino botika la l'aise batanga bino bato ba songi songi. Batakala ka longo ezaka Franck Stemay. Franck Stemay mona ki akokaye na ye ko na ndako te. Osengi papa te papa ne na komi na na mwa mbongo na na zwa na ndako na koma responsable. Akende ko sa entreprise ne to boye te. Asali bébé ne lelo Afrique Info ezotambola nango très bien bala ma Gloire Olangi bala ba Maël Sadiki donc voilà quoi. Toutes ces choses sont par rapport à quoi? Il y a quoi? Bino bodondo, tu Eh, peux pas biso parler, komona pas toi tu parler, félicitations. Amoni parler kitoko, po dondo zo parler ndongo zui lelo. Jamais, Yves nga nazo ko nazo parler na Congo France T. Nga bani ko sala kala. Eh, nga pa na na j'ai travaillé à Tigo pendant 3 ans. Ah bon? Euh, na travaillé na Tigo te oyo alanda biso na makambo oyo bafingaka biso baloba eh, makambo oyo ba n'importe quoi bango bebe. Non, na travaillé à Tigo nasali 3 ans nazwi mpe mbongo esengeli nazwa tellement oyo ezali passion na nga na bino asala yango quoi. C'était mm -hmm. C'était le moment. Donc nga ndako na nga liboso na futa eza Tigo, mbongo ya Tigo moto efutela nga esombela nga epesa nga garantie ya ndako. Mm -hmm. Donc Congo France aye kobakisa esu biloko na kati ya ndako kua ezaka bongo voilà. Na monde oyo difficulté nini okutana nango mpe ti lelo ezali oyo ezodemere kati na yo peut-être parce que mikolo récemment namoni daba une semaine yango ozotourne no te naomona belemano te na bagroupe nazomona yo te nayebi te problème nini badifficulté nini eza nango te eza mo difficulté tokutana nango mo olingi obimoki esa émission bozwi d'ailleurs invité mais transport eza te oyebi arrivera mpena ke transport mpe eza te arriva mpe obengi mpe moto yango abinisi yo ake evandisi yo velanga quelque part avandi so mpena 2 3 jours bozobeti soka banko azokosakosa yo surtout baartiste comédien basali biso boye artiste bacomédien balingaka kosala émission ya youtube te oyo biso toliaka mboka ebele na youtube donc il y a plein de choses. Les musiciens aussi basalaka biso ya moko boye, mais persévérance kaka so azomonaka monako volonté kaka mpo olingi mosala yango osupporter, mais ekoma mpe na niveau te bano dénigre na bandenge moko bosupporter otina. Non, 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 faut kopesa mosala na biso valeur. Nde topesa mosala na biso valeur eza très important mpo ye mosala ni biso topesaka valeur ti toye koluka ye mpe faut apesaka mosala nanga valeur. So apesaka valeur te, esimba te. Donc vomi kutu natia nanga micro epa shege, epa mwa mwa moke, epa bamama batekaka pondu mpo bakozalaka na eloko ya koloba, tu vois. Voilà. Et lelo na kati ya monde yango, ntango ovandi otali, toyebi ke lelo ekoma mwana mwasi surtout bonyokama bonyokama, ekoma oyepa leader moko, oyepa musicien moko boye, ifa mona nano Fredi Leka Sopo, après apesi yo chance okoma attaché na ye, apesi yo chance okoma osala ne bémission continuellement. Voilà, te na sens ke oye nanu tomonaka bapeti ebele, surtout baleki na biso babanda misala kala mingi ya te, bazobetela biso masolo ndenge bazoleka bango bafredi leka sopo, donc bazolekalekaleka bapeti. Est ce que arriva mpe ke Sara Ramazani leader mo mpo azwi yo mpe mwa moral ya bien, obengani cameraman, obi te Rais Kangi, yo zwana olaka kar kende na yo, donc oya nsima biso tosala na masolo mona presa balebeti mpe mwa moko? Jamais de la vie, on m'a jamais proposé ça. Et puis baotika balinga wana te, balinga yo maintenant babimano te to. Ok. Continue. Non, déranger, déranger c'est normal. Mobali so amoni mwasi asepelisi, aodéranger, amekane, bamekaka na bango chance, ameki aza meka nanga so esimba, so esimbi malamu, so esimbi te, esimbi te. Mais ke avant tosala émission faut tobima na etika okomelanga te, mpo nga deya na mwana Nzambe, makambo nyonso esimbaka. Na beauté na yo balimbisaka na bango oyo batindi na bango Ramazan oke na yo. Te, eza makambo te, batalaka mpe batango ya komeka, tu sais quoi. Nga nakotiela drogue pena na ondimi mwa ndambo. Nakomela mpe eloko epa na yo te, namela eloko epa na yo. Apparence mpe elobaka te, papa. Mo ndenge ozoyela na façon ya koloba mwa mwasi, faut ntango obimisa langage mwana mono faut ezala bien. Bino mibali bozwa mutu nakosi koloba ya mutu na kolata ya mutu, donc ntango omona ozo approche mutu abe apetit oyo, bon, apparence mpe déjà trompera déjà des fois, mais emonana kaka ke oyo ndenge ozomemele e bafille mosusu babenga bamusicien ntina ba 0 heure 1 heure, elakisa nini? Keyebi oza na posa na ye, soki ye so oza nano na posa azwi na ye esai nini. Mais nga nano ekomela ngai te. Nasala émission na bamusicien, batika kosenga nga nzoto te, tosala mpe normal, eloko moko te. Amazani okosa banani ko Herve Kubi bayembaka moyo, bapatike Ngambe bayembaka moyo, tozala mosala nyonso ndenge moko. Biso tosala mosala moko te, ata moko te, koloba ata moko te. Jamais de la vie nga marché mo te, so musicien moko aza na leader otala biso te, sala ata testo. Musicien nyonso na bango devolaka, musicien nyonso ayebi kasala émission na nga, avant nga nasala émission na ye, abima na nga, abenga yo ata après émission kasi te, apotika kosoba non, rien. Patrick, tika makambo, jamais de la vie, jamais de la vie, jamais. Sola bandeko baosala bongo mpo na yo, esala na ndenge nini? Eza vie na ye moko, ayebi eloko aluka na vie. Nakopesa conseil nini? Yebisanga Yves, moto aluka bongo na vie, moto asala na ye nzoto na ye, nasala nini? Opesa conseil nini? Etali ye, etali ye. Etali ye. Etali ye. Ça c'est bien. Et alors ntango ozotala lelo monde yango ekomi un peu sali. Sali donc c'est à dire que bandeko mosusu, voilà, babosota bandeko mosusu ezolataka bino e omoni ke oke mpena koto moko baloba ben mosala moko eza na ntina te, eza pourtant eza mosala moko noble. Bayesaki ndumba na internet bongo. Voilà, eza mosala moko eza noble, eza mpe libéral, mais ntango ozomona bandeko mosusu baoya basona na ndenge mabe, ye mo mpe na noyesa na ndenge nini? Ngai eloko naloba, chacun nde toyaka tosala mosala boye, mutu mutu ayaka na objectif na ye. Ngai naye na objectif na ngai, natonga eloko etelemi. Moi, c'est l'argent qui compte. Te te, kena succès, mpo succès ezalaka ingrat, Yves. Lelo kozala na succès ya danger nde nini? Yebaki soki obambani, bakowanga na bango yo, bakobosana bango yo. Nasala mosala mpo na succès te, nasala mosala mpo na mbongo, po tona bafamille, tona baleki, tona bato batielaka biso motema. Oyebi kaka nde Kongo ezalaka so, tata mwasi abeyi so mwana, ata mosusu okosunga ye. Donc quand tu fais ça pour na succès, ozwa nini? Ozwa eloko moko te. Ye moko ntango amonika aye na internet mpo na succès, azwa succès na ye. Oyo aye mpo na mosala, asala mosala na ye. Ngai ntonga na ye mpo na mosala na ye mpe mpo na mbongo, donc c'est tout. Voilà. Et est ce que bayebisaka mpe ozala na batrait bokokana na ndeko na biso Christelle Kabeya? Est ce que Ouais, ekomelanga une fois. Christelle Kabeya asaka émission moko, balakisaka so bambongo, so afingaka so na je sais plus. Abenganga, bakomo loba na nga: "Sara, yo osalaka mosala bien, okomi na buzoba mpo ngabi nasali nini? Oyo émission moko osala, ozolakisa oza na bambongo." Ngabi: "Nga Sara o, wana émission nini wana? O film olati boye." Ngabi: "Ngai te." Ngabi: "Tala émission nga bien, tala photo na nga." Ntanga tala, tala, tanga, etelimbisanga. Donc elekela ye ngai. Christelle Kabeya, tokutani une ou deux fois, mais balobaka toujours que j'ai des traits avec elle. Je sais pas, nayebi te, nayeba te place yo moto ozala mimi na Christelle. Nazala kote ni kote ni tokokana. Te, na elongi mpena bona batrait makasi, elongi. Ke okoma na niveau ke moto aconfondre biso mbale. Nga mpe na ndosala confusion no avant. Te, nga te pena. Donc nayebi te so tokokana place nini, mais Lelo so babengi yo lipasa na ye, esalo na ndenge nini? Mabe te, tokoka. Nga mpe nakokala bato ebele. Seri nazali moke wana na nafungomi boye te, bandokanisaka Lorette la Père, parce que Lorette la Perle, ouais, ntango nazali mwa nzoto mike, Lorette la Perle, Lorette la Perle mpenza mwa so ta elongi Lorette la Perle. Eza mabe te, eza nango mabe te. Soki balobi nga na Christi tokokana, ya pas de problème. Senga mpe fona sa tuna sa émission na Christin Kabeya, comme ça totala mpena bamapasa mpena na kati ya émission, esala mwa bien quoi. Voilà. Et lelo ntango ozomona système ya bekeri koto, les Kardashian babimi koto, babimi équipe nationale, biloko wana tout ozomona. Bagroupe wana, ah papa, toloba esuni bango, bayebi objectif na bango baoluka. Ezala soki équipe nationale, ezala les Kardashian, mutu na mutu, groupe na groupe, bayebi objectif nini, point bazosala yango. Sala nayebi nayebi objectif na bango te. Na moyen mpe na condamné eza te, moyen mpe na juge mpe eza te. Bango moko kami bayebi eloko baosala. Conseil yango opesa bango à ce moment, peut-être na bato bazoloba mabe na bakombo ya bekiri wana, na kombo ya bagroupe wana, epo na yo? Soki ndeko na ngai azali na kati, tongamo mpe nazali na kati na ngai, naloba ta mosolo loko. Ngai aza na kati te, ndeko na ngai mpe aza na kati te. Mwana aloba ivi, mwana eloba eloko eza te. Donc bango moko kaka bamikolo bayebi. Toboyi ndeke tolingaka nde te ke ebandi bien, esuki mabe. Bana basi bisika bazali epanzanaka kaka eloko kaka songisongi moko alobaki boye bongo nde siko mpe nde mabe. Mais bacontinue bango, so eza objectif ya bien, bonne chance na bango. Apparemment omonanaka te, trop rare esika baactivité ezalaka, esika baactualité ezalaka. Actualité peut-être moi dai moko, motu moko akufaki, mo eloko moko boye, to avansaka na biso mwa moke moke. Télé, actualité moko ezali na télé, activité moko ezali, esengaki il faut mpena bajournaliste bazala. Ramazani azalaka vraiment vraiment Nazali, nazalaka. Esika bandeko ya basi bazalaka, Ramazani ozalaka un peu. Non, moi j'évite kota baécurie, kota barancune, kota barando, kota nasi na biso te, Yves. Kote basi bazali, makambo ka ya malongo esalemaka te. Moi j'évite kote baproblème eza, nazalaka wana te. Kote o soki nani na nani kuna, nazalaka makambo wana te, tu vois. Nazalaka kati ya bamakambo wana te. Yango olukaka nga na baplace wana, otika mpe komonanga te, oti komonanga te. Naa nanga moto baproblème te, la moto bakambo te. Donc oti komonanga te. Nga nabimi, nasali émission na nga, nazongi ndako, nalali. Mpe na ntongo nabimi, so nasali émission, so na makambo basala, nakesa makambo nanga. So neti yo okufeli na oya, oza moto nanga, tosola. Biso tokufela mikolo te. Bon, problème to bon. Yo okufela. Ndenge problème eza toujours na okufela, kasi na ndimi nanga mpo tokokufelaka kaka jour na okufela. Nayebi ke Yves aoya, akozala moto nanga, aoya kokonsole nga ndenge ezalaka, c'est tout. Voilà, système ekomi attaché de sexe, ekomi surtout bino basi baozwaka bino bokoma baattaché. Après de sexe, ntango okoma wana toyokaka bakomba yango ebimi na poto, et puis bandeko na biso Kinshasa bazobenga yango ndenge wana, mpa bandeko mosusu bazwi yo, batie attaché, attaché plutôt j'allais dire, batie attaché wana. Entre temps mbuma mpe ezoliama na nsima, système Adam na Eva. Wana nango aza attaché de sexe wana. Te, toyebi te, biso totangi kombo te, tolobaka nde makambo yango ezotambola. Ye soki ntango ozoyoka, parce que mbala liboso nayoki attaché de sexe, ngai yebi attaché de presse. So attaché de sexe wana nde soki moto ayesanga trouble. Ngai yebi mpe motu moko ta attaché de sexe, je sais pas. Ngai nayebi attaché de presse. Je sais pas, je sais pas, nayoki onka lelo. Do attaché de sexe, do eza innovation. Non, jamais, jamais. Te, bapropose ozwa mpe neti mwa attaché de presse ya moto moko? Te, nalinga yango mpe te, parce que ngai aza neutre. So akomi na attaché de presse ya motu, soki na oyamba bato mosusu. Eza mabe te, ya mosala nozosala. Peut-être yoyebi bandeko mosusu bamosala na ndenge mabe. Aza na barankine na journaliste Kingandi, na baHerve Kubulika, aza na barankine na baEngambe Patrik. Akomotya. Oui, bato mosusu mabe nde siko bongo, mabe nde siko bongo. Lokola oza attaché de presse ya motu, so oza rancune na motu to basala liste. So par exemple conférence de presse esalami, basala liste ya bajournaliste, tomona deyaki ah te, oyo naswana na ye te, na longo na liste. Mais c'est pas bien, tu fais pas de là, tu fais pas ton travail. Il faut yamba bango nyonso po bala baquestion koloba mutu ta mosu élimine wana, ta mosu wana baquestion ya mayele ya bia kotuna par rapport à bato obengisi. Tu vois, tomona wana baconférence de presse, baquestion moko eposamaka, donc mal à la tête. Mais nani bapropose nga attaché de presse te, nalinga yango mpe te. Voilà. Et depuis que obanda vie oyo, depuis okota na monde ya net, émission nini oyo omitalaka, omitali, omilobi vraiment émission oyo nde namonaka non suis vraiment journaliste? Meilleure émission na nga? Meilleure émission na, voilà. Ezalaka nasalaka phénomène Kimbuta, batya titre phénomène Kimbuta, oyo ezwa mama na bavue ya osakana te. Ya mpe meilleure émission na nga, tara nalata jean te, nalata collant te, mais nalata robe liputa ti awa, nasandala moke. Tandolobela par rapport baterrasse oyo, ndenge ezala ekoma baterrasse, ekoma partout. Ta mosusu liboso lopango bobotie terrasse, liboso école eza awa, donc bana mike baza awa. Donc trop de terrasse na Kinshasa eleki niveau, eleki nde na bauniversité. Université, bato baélève auti cours, mais ake na coin, amei turbo. Tolobelaki mwa yango et c'était la meilleure émission. Etalama makasi, bato baema mpe makasi ya osalana te. Donc pour moi, c'était ma meilleure émission. Voilà. Nayebi ke baa mpe d'accord na bato balandi, nayebi bato ebele mpe babenganga, baesepela na émission makasi. Voilà, oyebi ke nautaki kozwa rapport na yo kala mingi ti, esali nga mpasi makasi. Rapport, donc rapport na yo wana, je sais pas moi, esali nga mpasi makasi. Okomi na esprit odomine mibali ya bato ya poto. Yango moni basi ya poto balingaka bino te. Ozosala émission moko, nayebi te yo moko so oza kose rappeler encore. Solola na bafanatike na yo, solola na bachers internautes, bapesaka confiance. Non, moi je fais partie ya nzoto emonani. Mitubela te. Otubela nini? Nayebi émission moko tosala récemment, nga babengaki nga, bapesi nga rapport. Tika boye ko. Osali émission moko, mwa bapartie emonani, mwa bapembe nokola, mwa pembe. Non, ezalaki ka erreur ya nini, comment dire, c'était une erreur, c'était une erreur. Bato bayebi ke nalataka bongo te. C'est une erreur qui est venue, ya na profité mpe kana. Sengaka na ndako. Te, banomona makasi bongo te, if tika boye ko. Donc voilà, tous les fans oyo nalezaki mpena, mes sincères pardon. Mbasi mibandela te, mpo ngai ya ndenge na nga nalataka toujours kaka nasali na pasteur. Donc bolimbisa kaka, eza baerreur, eza, c'est une erreur, ça arrive na mosala, eza ya des hauts et des bas quoi. Donc erreur ekomaki, nayoka mpe bato babengaki nga ebele, bakondanaki nga, mais c'est bon, ça va plus se reproduire. Voilà. Et lelo ntango ozotala bamama ya poto, bafemme ya poto, bandeko ya basi ya poto balingaka mingi mibali na bango basolola na bino te, parce que bobotolaka bango mibali na bango. Bana raison, bana raison, bana raison. Ese komela mpe? Ke nini? Ke nga nabenga mobali ya bato? Non, non, nalinga mbala bato te. Nazalaka sûr na nga, nalinga mbala bato te. Moi je suis sûr de moi. Bon, ye nde alinga yo déjà? Kolinga nga, soki nga déjà bato ya poto, soki ozodéranger, ezalaka bambrouillement. Donc okoyoka kaka, oyokaka, mais tu vas rien faire, tu vois. Po bango bakaya kokosaka naboyana mwasi na ngai, nabota te, maye aki nakosi kosi kosi yo, nzoka nde aza asala foyer kuna. Et c'est pas bien makambo azosala bafille. Ah, eza bien te. Basi na bango mpe bakanisa ata mosusu fille wana soki ndenge, alors mibali yango mpe bazwa kokosaka nde basi ya awa. Mais bon, nga en tout cas natika kolinga mobali ya motu te, natika kolinga mobali ya motu te. Baya na banda makambo kolinga, nalinga mobali ya motu te, nalingaka mobali oyo baza ya nga, mpo nga mpe nakoka nango kaboya te. Ive. Neti naza na ngai na yo boye. Eh, pardon, osala tout. Ata kunde baba bino mibali boya balokoso botondaka te, fo bolie ngai ngai, bolie makayabu, bolie fo bolie su fumbwa. Ndeti cameraman alingaka fumbwa wana ekota nzombo wana. Eh, donc Te mobali fo ozala bongo te. Pwani toyokana te. Kasi te, mpo ozala mobali ya solo, fo ozala ndenge wana mpo na GDG. Lelo nga na koyela système, yo boyi système wana, moteki libanda ta mosusu bapesa nga na ndenge pina réserve. Donc soki oyo aboyi faut oyo ezala, récupéré. Kasi yango mpe bokokufa na prostate, na sida, na bainfection urinaire. Mayele, yango mibali mpe mayele. bazokufa noki mpo kindumba na bango bakomosala eza na ndenge ya mabe. Lokoyo encourage yango, ça va. Boyoki ye aza pour basi mibale, misato, moi je suis contre, mpo nga so nazwi yo boye na kolinga te tokabola. Naza jalouse. Oyi basoli bazala jalouse mpo bayi baboma nzoto mpona mibali na bango. Tolamba nano bien, toyeba okipe mibali to na accueil. Ah, bakisa non. bino mpe na liboka, bakisa mpe wana ti. Liboka nini lisusu? Kasi mpo babi système ezala na ndenge Jamais, jamais. Eza na makila. Tubelus. Eh, eza makila, eza na kati ya ndenge Nzambe asala biso, ya faute na biso te. Richesse na bapesa biso yango wana, soki tosani. Babengao mpe déjà bamobali ya motu soit mwasi mpe abengi yo, abi non, tika odéranger mobali na nga, soit asali mpe erreur moko boye, bosolaka na mobali na ye ko na ndenge ya mabe. Non, une fois ese ekomelanga, une fille abenganga, ndofinga, ndofinga nga. Eh, nga Nzambe, na kofinga boye esalanga nzoto malili. Natuni problème nini? Oh, ah, ah, mobali yanga aza na kine. Oh, moni oza na kine, nga kuna oyeba te mobali yango nani, mpo bato abengaka biso baza ebele. Ive oyeba te soki oyo nani. Déjà j'ai du mal à enregistrer le numéro. Yo mona so insiste te: ah Sara, pardon, enregistre nde na koenregistre. So insiste te, natikaka kaka bongo. Mokolo rappelanga na oyeba esu te. Fiela bandela kofinga Ive dans un point, nabi mama kitisa motema. So aza mobali na yo, aza mobali na yo, nkombo na ye nani? Okomona interne interne, nayebi ye te. Aza na kini oyo, aza na kini. Namoni bamessage nanga, c'est tout à fait normal. Je présente des émissions, soki asepeli ta mosu na émission na tellement nalobelaki, abenga, afélicité nga. Elingi olobaki toko mwasi na mobali. Eh, namonaki asombi biloko ya bana basi. Nga soki asombi biloko ya bana basi baye, soki nga ana tambola motakala te, sikono obiki ebotanga baner ntina komo efanda, nakomo expliquer, nakomo conseiller ti motema na ekoki to te. Limbisango, oyebi kaka na mwa mwasi. Oui, j'ai fait, j'ai tout fait. Eh, papa na makasi na maloba Wana na moral, makasi nga mpena don Nzambe apesanga yango wana. So oza na problème matiti boye, benga Sara. Eh, no kiti La so conseillère. Voilà, moi je suis là pour apaiser, na kitisa bato motema. Donc ti fille na ye comprendre, abi atelimbisanga na ndenge mabe te. Tala kaka nga bi mama kobanga nango te. Nayebi ata komona te. Soki babenga, nakoloba ne mpe eloko te, na oya mpe place aza te, nayebi nanga mpe te soki eza nani. Donc na ata image na elongi naza nango te. Esila nango. Tu vois, il faut savoir parler mpo nayezala bat maître fois. Soki obengi bongo, okuta mpe na moto alipo epo afiaki mitu esalaka te, ofingo lisusu na makambo ezalaki ya lokuta, akosi su ta mosu ando obima na mobali no te, opesi su courage ya obima na mobali no. Tu vois, il faut savoir appeler, otuna, otuna ndenge bien po bosolola bien. Voilà, et lelo tomonaki ba association ebimi ebele ya bajournaliste Ajimelco. Tomoni kote oyo association, ah, du web, voilà. Tobi yango ndenge journaliste, donc web nayebi mpe mwa bakombo Union des journalistes du web, union wana voilà. place nga naza. Voilà, esika yo ozali, bandeko mosusu bakondana ngoma moke, babi pourquoi pas Sara Bakondani nga. Ramazani Choix na ngai. azali ensemble te na bandeko, asololaka na bango très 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 bien ya Bandal. Wana union des journalistes nde bato nasolaka bato bien te te. Kuna oyebani na bango na mwa nsima nde bandeko balobi ozalaka na bango trop, mais okimi ya Jimelco, oke Non, kota web parce que okimi kuna lokola Frank Stemay aza président ya Ajimelco. Naza na problème na Frank te, tosolola très bien. Frank asali, basali nini, Ajimelco eya choix na nga. Soki okimaki kuna mpona nini? Nakimi te, ya choix na nga. Na poni union de journalistes du web, place Raphaël Wankoko aza président. Masa Place na nga Raphaël. Alain Ndele aza secrétaire. Alain Ndele, Alvin Kabeya, Alvin Kabeya vice-président. Masa na nga Thierry Mombaya, baza kuna bandeko Donc ebele tu baza. vois, na poni na nga wana, eza choix na nga. Bato bakende na Jumel, parce que tokondane bango mponi okendaki union des journalistes. Non, c'est mon choix. Siko pourquoi choix kaka ya Donc pour Franck azalaki epai na biso, efallait akeka pa Franck. Non, ça veut rien Pourquoi dire. ce choix wana? Mais parce que j'ai préféré là-bas, parce que il y a du sérieux, nyonso eza nango bien. Nini ya bien yo trouve kuna na kati? Non, Problème mais- nango ndenge wana. Tozo tobunda na objectif, c'est juste mpona biloko oyo touti obeta kala mingi te. Buzoba biso na kati na journée na biso, buzoba eza te. So tomoni ozosala émission, ozofingaka journaliste mosusu, oza na suspension. Tu vois, buzoba eza te. On est comme ça, droit. En plus biso so toza, toza baavocat na biso. On est vraiment ya tolandela mpena makambo ndenge ezalaka. Soki ozwi mpo tokoma ofilme boye na caméra na nzela, soda ye okango, avocat na biso abundela yo. C'est comme ça ka na préféré na nga kuna. Bokondane nga te. Frank, tosolaka bien. Botika oluka baproblème. Nga na Frank Stemai Disuka, Afrique Info, tosolaka très bien. Masala ngai. Voilà, et lelo na bajournaliste ya basi, bachroniqueuse, baanimatrice, nani omona asala mosala bien? Tenge so mwa juste 5 oyo basalaka mosala na bango très bien, oyo appréciaka bango. 5 eleki ebele te. 5 ebele. Yango tanga combien? Na ntangi na Aisha Koko, Glore Olangi, Christelle Mamou. Trois déjà. C'est bon, non? Faut 5. Ekoki non? Trois wana kaka. Ouais. Mabe? Obosani te, natanga bakombo. Kotanga kote kosunga nga te, nalobi nanga 3. Eh, Yves tika boye ko, nalobi 3. Aisha Koka travaille très bien, Glore Olanga asalaka bien. Christelle Mamou peut travaillera bien. Ah, mère chef Aruna. Aruna. Ah, donc voilà. Aruna. Aruna. Nani lisusu? Kokisaka 5 te, komisi te 5 namona te lisusu, baza ebele trop, baodefe na moto ebele. Voilà, na bamibali, nani omonaka salaka mosala bango très bien? Nalongola yo, Raphaël Walukonka, Frank Stemay, Alain Ndele wana kutu ya kati, Gine Botalatala epe soda makasi, epuis kota bagarçon su 5. Te, wana okomatisa no ndenge omoni. Matika Songo, motu na ngai, voilà quoi. Ta 5 wana. Voilà, bandeko baza ebele, donc napesi bambote na bamasa na biso nyonso tu basalaka mosala oyo tosala na bango alongo. Alors juste un conseil mpona bandeko tu oyo toza na bango na monde moko, et aussi na bachers internautes oyo basepela mosala tosalaka, mais mwa balakini eza mwa moke moke oyo il faut biso ata na part ya bandeko wana tosengaka bapardon ndenge osola na bango. Te, na ndenge bandeko na biso mosusu baosala baerreur te, biso bato tozala mwa logique. Bango nde bazala bamikolo, baba mike te, bayebi bato oyo baotravaille bien na bato baotravaille bien te. Tu vois, ils savent ça. Bamikolo bayebi bien, balandaka biso, oyo atravaillera bien, oyo atravaillera bien te. Oyo atravaillera bien, baotie jamais na molongo bato oyo basalaka buzoba. C'est ça. Moi, je dirais juste un truc, c'est d'être soi-même. Il so ozaka yo, ozaka yo, kolata poso moto mosusu te. Ok, yo ozali mwa malamu, baéduquer bien na ndako na bino. Ntango komi na TV, okomi impoli, mal éduqué, non, ozofingisa famille na bino, tu vois. Nga apesaka toujours conseil, nga nazalaka ngai ka nde bomona nga na TV, ka nde nazala mpe na bomoto. Yo moko oyebi, oyebi, ocomprendre. Babisika na omonaka nga te, babisika ya bakote wana mpe omonaka nga te, tu vois. Moi, je suis comme ça nde baéduka nga. Toi, baparent batala biso, bagrand frère baza ebele na poto batala biso. Donc si tu ozosala mabe, baobengo bamoko, komeka te kosala buzoba te, mpo ozofingisa famille na bino mbala moko. Nga nakondima te na ndofingisa famille na biso. Famille na biso bavandi na bango neti mikolo ekomi bajournaliste bazofinga na ntina batata na bamama na bayana bale bayebisani kati makambo mo te, ndenge ezokende ekende na ndenge mabe, Ive. Donc mosala na biso bokomi otya nga mokolo, nayebi te, ofinga mama na nga, ofinga papa Ive wana, tokeka likolo na oleka lola télévision te, mpo nga naza na ntango oleka na télévision te. Moi, je dis toujours, soki otouche ngai, ozwi ntango ya oluka ngai na porte ya ndako na nga te, ngai na koya oluka na porte ya ndako na bino, c'est clair. Wana eza kofinga baje baje, mpo nayebi koti kosala yango, tozala mutu ya makambo wana pe te. Donc voilà quoi, être soi-même, c'est le plus important. Voilà, na bafanatike no bazozela yo trop, basepelaka na yo, bamoni yo mwa 4 une semaine, 4 jours, mwa une semaine oyo. Te, na otosala émission, na otosala émission na Gigola kami te, baokende Russie, bakebeta. Nayebiki bana poto ebele basombi babillet, babillet ebele bakatisa, bakeyoka. Voilà, bakebeta, baketala concert affaire wana, le padre, album kaming te ezobima. Donc danger osanga kutu te. Bon, voilà quoi. Merci à toi, Yves, de m'avoir reçu. Je fais des gros bisous à tous les fans. Hein? Sarah Ramazan, il y a www.congofrance.com, site qui est d'accord. Donc voilà, à tous les fans oyo balinga Sarah Ramazan, Era Ramsès, le seul et l'unique. Il n'y a pas deux comme toi. Mutu et Sarah Makasi, papa. Tika boyo, crevisse bato mutu. Maman Milinze, maman tous pepe la mbetolo. Maman Likele. Maman Likele, maman Lolo Lorisa congolaise, Bota 21 nunati. Voilà. Jamais na mona place Malolo nuna. Dans la jeune. Donc moyen ça Malolo, batika ye. Batika ye, avanda na ye. Ye moto abundela bajeune mikolo, abundela badeplique, bamaestro. Donc ye aza na soda makasi mpona bamusicien ya génération oyo bamata. Donc voilà, je fais des gros bisous encore à ma grande soeur que j'aime beaucoup, Iguedes à 4 Cora, Sandy Miel Camille, tes grandes soeurs album. Nga mon promotion makasi, elle est en France, des gros bisous à toi. À Faustin Kababari na kata Rotterdam, mon vieux Chico de Piolani. mon vieux Christian Nzola na kati ya ntoa na bato ebele nde eh ngai yo. Je fais encore un petit coucou à Caps Kabasele mokonzi ya euro na kati ya Paris. À mon boss qui m'a suivi, je sais qu'à lundi, www.congofrance.com, Monsieur José Lili Pumba. Hein? Monsieur José Lili Pumba, bonjour à toi, c'est tout. Hein? Voilà, numéro de téléphone par télépathie, bande babenga mpona koencourager yo. 089, non, plus 243, 089, 74 17 009. Voilà quoi. Encore? 089 74 17 009. Voilà, merci. Donc, c'était là Sarah Ramazani, donc la journaliste. Oyo, aboyaka nde mwa bapolémique akimaka nde mwa bapolémique ya mike mike. Donc là, je tiens à vous signaler que aza mwana mwasi ya Kisangani. Donc, awa Soki okangami. Soki omeki okangami, kolia kitoko wapi? Lituma o wapi na mbisa mai. Voilà. Donc voilà, merci. Na nzombo mpena wana. Ouais, donc, ekokani fin. Na système. Fin, fin. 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 Voilà, ça c'est bien. Merci à toi, Reskeng, le support pour cameraman. Et grand merci aussi à notre boss qui est Rafungindo Bossa Bosson. Merci. On se retrouve prochainement sur Denpo TV. Merci, bye bye.